Héritier Watanabe, il était vice-président de Wenge Maison Mère. Héritier Watanabe oyo abetaka tolo mwana liboso ya Sylvie Mampata. Héritier Watanabe na lancement ya campagne ya Sylvie Mampata, tomoni presque bana nyonso, bana nyonso te, tozwi quelques-uns ya bana baye ko prêter main forte na oyo yo oza kobetela tolo ke mama na yo, yo grand frère ya Exaucé, mais yo tomoni yo te. Tomoni ba Robinho, tomoni ba Fabregas, tomoni ba Kibinda Nkoyi, tomoni mpe ba Papa Chéri, ata bayaki te, basali video. Mais Héritier Watanabe, ancien vice-président ya Wenge Maison Mère, Mansala Mangando, même pas vidéo, même pas kotia lokolo. Analyse no par rapport à ça. Question eza pasi. Nabangaka mambo ya Maison Mère mpo ememelaka nga baproblème trop. Nabanga yango trop, mais bon. Nga naza na confiance ya sagesse na yo. Merci. Je crois que bato bakotalanga, bakomona mpe ke mwa sagesse yango esali, mpo na Congo okopesa motu lipa, abimi libanda, afingi yo. Maka azalaki na nzala, opesi ye lipa, afingi yo kaka mpo Kongola aza motema mabe moko boye ya ye moko. Moto akoya osengo mai, opesi mpe mai, mais après afingi yo. Bife beaucoup abaka, apesi, basengi mai, apesi bango bidon, mais bamoni yango asufu bidon, mais bango bamoni yango kaka fu. Ye azokanisa nini? Lokola neti ye nde moto akaka bamai yango. Comprendre que Congolais aza mwa genre du du kuma mosusu. Na banga ezali na kitambo, ezali nango bamusicien baya koyemba ebelebele te. Ezali bato faye baya koloba mpo campagne wana na kitambo ezala mbala moko, mbote bayaya bavote. Ezali nango simple. Moi bayaya kitambo wana, la majorité bato baya na nzela na kitambo lelo eza bamasa na nga, bavieux na nga na bapetits na nga. Tangi na kitambo, tokoli na kitambo na babanda, tobotami na babandal bakitambo, tokoli na babandal na kitambo, totangi na babandal na bakitambo. Donc so eza makambo nango balaka, omoni ngano ata olingaka nga te, tosusanga te. Soki nayebi ke likambo nga na osala, il faut confirmation ngam na obengo na oluko, mpo nayebi ke eloko na nga mpo esimba, faut Charlie Balaka. Voilà. Congolais faut se surpasser. Congolais aza na opposition moko boyebi ke mpo makambo na ngai ezala bien, il faut ye na ndimi mpena babeba, abeba ani na yo. Siko ntango ngai na ndimi nabeba ani wana mpo makambo na ngai ebeba ti. Voilà, yo oza sûr na kitambo wana. Soki ngai nayaka na kitambo wana, nalobaki, oyebi na ngai naye na combien de voix? Mais nakobanga kaka kokota makambo nde totala na mosika. Bakoso te, eza na musicien aza na liloba koleka ngai na kitambo te. Nakobeta tolo te, mais bana kitambo bayebi nake moto alongola bango soni yeyo. Watanabe. Namema Boss Live. Namema bamusicien kitambo poto ye bagene mpo nayebi te. So comprendre ke banake bango poto, nazongi na bango susu, tozokende su ane. Mais absence non événement wana. Nga nayebaki nanga mambo yango mpe te, nazalaki nanga mpe contacté te, nazalaki na poto. Nga baye kotindela nga nde video moko boye ya campagne na suka ke na campagne, en plein concert, bato ya kitambo bazodéclarer nga ndenge omona na omona na retard na bi ayayay. Nayebaki te. Nayebaki nanga. Or absence na yo, bato ebele balobaki Te, mais bato mingi mingi ke conflit, rancune, climat malsain oyo ezalaka entre yo na Werrason, yango esalaki ke non, Boss Live aya te puisque Bato babangaka nde makambo te. Bato faut bayekola korespecter mpe baWerrason. Héritier conflit na Werrason, ata kutango Héritier rancune na Werrason, est-ce nga na po Werrason eh nabana nde obengi nga na vice président? Est ce que nga na Maison Mère nazalaka vice président? Bino nde bato banda kolinga nga, banda kozwa nga vice président par rapport à port, mais nga na Maison Mère nazala même pas chef de discipline, ata même pas chef à répétition, ata même pas intendant. Mais fonction yango, ntango ozalaka kuna, ozala koboya yango te ntango bato azobenga yo? Te, parce que nga en tant que nka yo, oyebi mpe masala mangandu, oyebi ke bato tozali na bango, oyebi. Vice président yo, ayant droit yo nyonso ezalaki baqualité positif yo, ayant droit ezalaka participe nini? Participe présent, avoir. Il y a le verbe avoir. Et tendez à être, je crois. Voilà. Donc voilà, Maison Mère eza famille nanga. Nabanga nango loba mama nango, je préfère pas naloba, mais Mampata aza mama na biso. Mampata mama na biso. Je crois bien que Mampata, soki par exemple nga mutu moko, ata Mampata ye moko te, bave pa copanda, bakomela nga heure moko te, nakomelaka bango heure moko. Soki ta mosusu mutu moko ayebisaki nga, ata metangi au courant nga na nga nasala yango na oyo olobaki ba intel, intel, intel asalaki bavideo, intel, intel abetaki, omoni ke epesi eboti mbuma te, mpo baza na liloba na kitambo te. Kitambo wana eza mboka batetu ya danger. Esika Kinshasa ebanda. Mais nazo ba Chicago 320, ba armée rouge, ba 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 mai mai, ba ba ekiri eza ebele ebele ebele. Oyo soki Goga ayaki atye likolo kaka bana lobi mabe. Nga so nayeki, omoni nga bacampagne nabanda kobanga oya. Nga so naye bacampagne neti na bakitambo wana, bavelodrome wana, nazo kende obima ne pale a neti ya makolo, nandi kokita kita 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 kita, hôpital hôpital hôpital, nakoti velodrome na yo mongo, omona scandale ya dégâts, scandale ya dégâts. Bana na nga ti sikoyo so na bandi otala sikoyo bamasa na nga susu, combien de fois toyinga tomema. Mais sikoyo bato mosusu bamemi yango na rancune na musique. Ah, comme tomoni Wata te, biso mpe tokovote contrairement, ocomprendre? Or eza baperte ya bavoix. Or ntango Mampata anga asala politique, faye bato bazalaki na bureau ne bacomprendre que Mampata azosala politique ya Maison Mère te, azosala politique ya Kitambo, ya Kinshasa na ya Congo. Bato ya Kitambo ngo banani? Biso bazwa biso tu bapona te, baponi faute ya nani? Siko yo ozolinga nga nakende na nga nga moko boso nake nga mo baboyi okotisa nga, tobangaka mpe humiliation. Nakolobaki aya te wana mare na nga mpo nga yebisanga na oyina neti Mampata en quoi na nyonso ya bien asalela nga. Naza ba mauvais souvenir nete ka ba bon souvenir, mais naobanga mpe ke nakende kote mo baboyamba nga soni wana. Yango tokendaka, voilà, tokendaka mingimingi bakote te. Epa Mampata na patron te, na miso nde na patron kutu ata moke te. Nazalaka pire petit, nazalaka mwana, mais tozobangaka humiliation. Est ce que po nga ntango na oya na omona mama Mampata te, nga ntango na oya na omona mama Mampata te, Mampata ozala ta mosusu na podium, ta mosusu de la Forêt ozala na podium, nga ntango na oya na omona na bagarde oyo baza na entrée baolekisa nga, point d'interrogation. Après na omona bato baza na bakati kati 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 bakokomisa nga, point d'interrogation. Après na okoma na bato baosala sécurité ya podium. Combien de fois yo okenda mpe na concert mo bokomi mpe ntina sa podium babomatisa? Mais omona ke tozobanga humiliation. Soki babengisa ye nga, bato wana tu baza courant ke te Wata soki aye botika kota. Ah, nakoya te. Héritier Watanabe. Nasukisa eloko ebangisa lisu makasi. Omona makambo eleka na matanga vie monibe, ezali ku moto mowei akei, omonaki. Biso toya te mpo banzoi baluka biso, toyebaka te banzoi yango soki banani mpe tozela bango, totikala komona bango. Te, neti nga banzoi wana bazalaki na matanga wana bonga, banzoi wana bakokanga wana bamama mikimiki wana bana. Yo banga bango? Te, ah, bango nyonso, bango banzoi wana nyonso te, banzoi wana nyonso nga baobanga nga te, bayebi ke oyo Goga bongo etembe bo pas par kivoyou, soki par loyenge to kotimba trop te. Bato tu wana baza wana bayebi ke nga bakomeka te te. Nga na olongola port, nga na olongola port, nga na otana okiyanke wana nde yango bamenasaki bato. Bayebi ke nga na likolo mambo wana, bayebi ke nga na liboma koleka bango. Mais na ndenge barespect banorme, eloko elekaka na matanga wana esala lokwa neti nini, bato bamaison me bana matanga na bango calme, nga na ye na désordre na nga yo na bayaki prochainement tobenda nzoto. Question curiosité: il y a une commission oyo eza kobongama puisque basali constat, soki otali JB Mpiana na bana na ye, relation ezalaka nango normal, anniversaire boye na boye bakutanaka. Kofi Olomide na bana na ye, relation ezalaka bien, mais Werrason na bana na ye, relation baremarquer que non, climat eza malsain et que commission wana eza kobunda de façon que non, réconciliation wana esalama ya Werrason na bana na ye, neti baFerre Gola, baHéritier Watanabe, balacoste, basele. Yo, réaction na yo ntango ekomake baya kocontacte yo? Commission banani yango ya? Eza une commission, eza nano na ombre, eza nano na nsima, elingi nano kobima te. Oza na bapreuve mpena yo moko? Ouais, naza na bapreuve. Soki okebi te, moto mpe aza en face na kozala mpe l'un des membres ya commission wana mpona kocréer. Mpe réaction na yo ntango commission ekoya pour que climat malsain wana kolongola yango, pour créer la force na bana ya Wera, kocréer la force ya Werrason? Bapeti bazobeta ndule, bazoyemba bien, basali, mais soki otuni l'autre président te, bapeti mpena dégâts. Foyoka bapeti banzembo bazoyemba sur la déception nzoke naye te. Sozo comprendre, motu nyonso alingaka moto alingaki, motu nyonso aka na faiblesse ya moto apesaki chance. Album na nge ebima, bave lokwa ba Félix Wazekwa, bapapa lokwa balutumba, grand prêtre El Salvatore de la Patria, l'homme qui a mis l'eau dans coco, JB Mpiana azoyemba nzembo Héritier. Oyebi ntango JB Mpiana azoyemba nzembo Héritier, oyebi? Combien de bato na bandako baolinga badécouvrir mpe nzembo yango, mpo bato mosusu bayebi na bango BM yango te? Ta, oh, Papa Chéri mi nzembo wana oyo Héritier, nzembo yango ezalaka ni OBM. Moto adécouvrir, azali fanatique ya Papa Chéri, mais aye kolinga mpe nzembo ya Héritier. Mais on a besoin de ça. Mais est ce que vie na biso pasalaka bongo? Est ce que atekaka baœuvre bapeti na ye? Point d'interrogation. Siko commission yango eza nango bien, esala nango, esala bamusicien mpe Maison Mère nayaka nga moko te, basala na bango commission, bosala, bosala, bozwa bamusicien, bozwa bamusicien. Surtout faut bobanda nano pa chef na biso, po biso tu toza na biso bamusicien Maison Mère, mais tozali na chef. Chef na biso. C'est le chef. Mais bobanda, bobanda biso to te, nga na ye nga naza, bobanda, bobanda nano na chef na biso. Nga na obenga chef te. Bobanda na Ferre Chair de Poule, bosola na ye. To susu bosoli kaka na Ferre Chair de Poule, esenga nango lisusu bosola na bato mosusu te. Mais so bozwi Ferre Chair de Poule, peut-être bato mosusu bakomiyelaka po Ferre oyo benga bino mbala moko mpe. Omoni sikoyo makambo wana ezala. Bana mai. Omoni makambo yango. Wana vie na biso. Voilà, omoni makambo yango. Bino sikoyo bosala baréunion yango mabe, bosala basusolo yango mpe faux. Ota mpe ta mosusu boluka un tel, un tel, mais un tel boluki te te. Bobanda kaka no na chef, tomona kaka Ferre Chair de Poule déjà. Soki boconvaincre ye, nga sikoyo kote na ovanda otala, ah, bazwi déjà chief ndoki, déjà signé ndoki, déjà koti na soso eleli de poulet. Ntango babengaka Wata Ngunda, yaka na pale, bon, yebisanga na obana sheta nini na na tan te na oya te. Non, Wata Ngunda, tomona na telle place na resto, nake nakuta ye na ye ti apres tala bobobobo makambo wana, mouvement na biso, tala boye, tala boye, tala boye, ta dada. Mais namoni neti faut obanda nano na chef. Et en plus bato botikala na bango, tomonake bazovivre bien. Nga so bamusicien na baobela, bakoso te moto nanu moto amitraita na ndenge ne te. So baza na matanga, nakoso te nanu moto asala makambo matanga. Nasilisa nini yango? Osalaka nini yango? Yango obimisaka facilement puisque la musique ne paye plus mbongo. Osalaka nga nakondi na nzembo wana, nzembo ya Bato de la Forêt: mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Héritier Itele, nakola babenganga Héritier Itele. Ntango nga nabimi Héritier Wata, bahéritier Itele basila, bahéritier to bakoma bawata. Mais tant tokola, toyebi bahéritier Itele. Donc nayeba eke mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Nga nde nabokokanisa te. Soki napesi mutu 100 $, naza na 1000, natikali na 900 te. Nga nakoza na 900, mais natali naki egege oyo daye maladi oyo basengi, docteur asengi 50 na kisi 50, nga napesi nanga 100, natikali na 100. Nga nayebi nde kokabola na baninga. Sikoyo kokabola, kokabola, kozwaka yango wapi? Puisque soki totali ya structure ya palais, tozomona na ndako, namona ndako pembe koleka papier duplicateur. Tala papier duplicateur, tala ndako ya Wata. Papa Chéri aloba elo, omona émission moko naye te. So otala bamusicien baza na carnet d'adresse, petit na ngiri aza na carnet d'adresse, bakoso te. Nga mpena naza na carnet d'adresse, nga mpena na relation bamasa na nga nano, bamasa na nga na totanga na banchiki, baza badirecteur, bana babanquier ya minene. Lelo bapapa ya bamasa na nga baza bakonti minene na mboka lelo. Eza kutu mambo ya musique te, mpo bato mosusu bamona loka musique te. Neti par exemple loka motu lokola Vital Kamerhe, notre excellence Vital. Papa na yo. Donc père na ngai, yaya na ngai. Abetelako tolo ntina bameeting ya politique. Imagine, oyebi mpona nini? Aza nanu yaya, grand frère propre ya ami intime na nga Daniel Masaro, yaya bavie na nga baplacide Kamanzi, bajacques Mugisho, les pacificateurs. C'est le seul pacificateur qu'a connu l'Afrique. Voilà. Donc, Vital Kamerhe lelo nazoka bato baza na bacampagne na bachat qui sait respecter la réalité et qui sait contourner ba enjeu politique ebele. Aza na mayele moko oko imaginer te, notre docteur, parce que c'est un docteur, hein. C'est un professeur éminent, c'est un docteur. Donc voilà, et nga na observaki, na observaka ye, nazwaka ba exemple mingi epa na ye. Et aza le oyo na no a vérifier pas batutu, les politiciens qui partagent le plus. Confirme. Je confirme pour la salle na chaîne na ye na Canal Futur nayebi. Et puis en passant, je le salue aussi. Kutu yo osalaki na période nini? Période ya galère, bacombattre. Voilà, sikoyo tuna bamusicien, tuna bamusicien, omonaka ke ah, vie biso toza kote oyo, mais vie wana edangana. Musicien nyonso okutana ne okoyoka lisolo ya bien vie. Donc aza motu moko azalaka na grand cœur. Donc voilà pourquoi, donc voilà na sens wana. Voilà, on me fait signe que notre bandi okoma na suka. Héritier Watanabe, oh! Pakalingomba. Pakalingomba. Mondoi. Oh là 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 là, j'étais sali. Wana bato na bino obunda na bango. Voilà, c'est un guerrier, c'est un guerrier. Nga nayebi ye kutu, donc un grand guerrier. Et je l'ai vu, il lui a fait encore du poids, ça prouve que non, ici, il y a la vie. Awa aza directeur technique na biso, donc ye moto aza na direction technique, ayidaka biso comme yobi azali na mwa son, yobi abeta mpe dia musique. C'est un grand percussionniste. Voilà, donc aza na oreille musicale, alandelaka bamusicien, tout ça. Voilà, tobandi okoma na suka. L'avenir ya musique ya Héritier Watanabe na 2019 eza ndenge nini? Ndenge na boye, naza na baplanning ya danger, donc baconcert nyonso esengaka ngai na participe na organisation na bacoproduction, coproduction. Donc nazopesa yango na maboko ya Christian Mopemba Champagne na grand prêtre Alain Trésor Simbi, donc mpo babetisa biso concert moko. Non, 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 baproducteur bakosa. Ah bon? Te, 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 propre, chic, classe, nayebi te, batable tout, bachampagne, bawhisky, omonake bato. Qualité yo olingaka. Boss Live. Te, mais nga mpe naza moto ya baconcert populaire. Otalaki wana mpe na UDPS ya ba mpo nga mpe naza moto ya bapomba pena, bapomba na bato na nga. Yo change na face. Yango moni ntango bayamamba banzoi na ota nzoi kote wata aza kotinda nzoi, seke nzoi wana nde kobimisa mafuta, kobimisa mafuta nzoi tout. Donc voilà, donc moi que 2019 na promettre bato makambo ya danger, ya danger, ya danger. Bozela, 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 tokobeta ndula bien. P 2019 ezwa un album. Retirade ayaki 2016, après 3 ans bayoka so album, bayoka mayele mosusu ya sika na ye nango. Héritier Watanabe, tobandi okoma na suka, mais naza koinforme peut-être. Te, nabalaka na kani yo te. Avant loba mambo wana, sorry, nayebi ke yo kaka na maloba ebele, wanda opesa so maloba na maison mare biso na bamoke ntonga mambo ebele ebele. Ngai naza na studio, bongiselaka mpe mwa baverbe, maloba koloba na bagénérique na banzembo, kaka ndenge mpo naza na besoin, on a besoin de l'aide de tout un chacun, voilà. Talaka Mansala Mangando, solidarité Mansala Mangando. Je vous informe que non, Héritier Watanabe Boss Live, ba chroniqueur ya RDC na ba chroniqueur ya Congo Brazzaville basangani na objectif moko, basali concept moko bazobenga yango Trophée Paul Malebo Award, c'est-à-dire baloko primé bameilleur ya Kinshasa na bameilleur ya Braza. Et puis tobanda otala na bameilleur ya Braza na bameilleur ya Kinshasa, bazwi lokola meilleur star ya Kinshasa na meilleur star ya Braza. Prix mosusu eye lokola Trophée Paul Malebo, apesi meilleur ya les deux Congo. Eza concept moko mpona korenforcer bolingo ya Kinshasa na Braza. Na nazwa point de vue na yo par rapport ya Trophée Paul Malebo Award. C'est une très bonne chose, c'est une très très bonne chose, ça motive toro. Héritier azwaki te na nga na beta danger po 2020, so na 2019 nazwi te, na nga na 2020 nazwa. Donc yango wana biloko wana emotiva yango. Baaméricain toujours base surpassaka mpo ba MTV Award, ba Emmy Award, ba On vous a vu aussi na BET Award, c'était quoi? Ba BET Award. BET Award, mpe nga nayaki na eloko nini? J'ai vu bah, à Award, je crois. Bah, à Award OBM ezwaki meilleure chanson. Voilà. Donc voilà, ba BET non, nazwi chance okende te. Donc voilà, je crois que donc, dans l'avenir mécène ya Braza na ya Kinshasa. Si. Et puis mécène ya ba deux pays. Ekopousse mpe bamécène yango mpo baluka baganye, bako baaider mpe trop, parce que Congolais aza na mbongo, mais il faut ayekola mpe kokaba. Nde demeka mozwi apasi, ayebaka bapasi ya baninga. Soki ozwi, yeba kokaba yango. Moi baaméricain banini tout wana, bamindele basala bafondation. Il faut kokaba, il faut kopesa peuple de Dieu oyo azozanga, oyo azokelela. Baémission na bino wana, soki soki motu moko aye asali financement ya danger na émission na yo, tu crois que yo wando galerie na bainvité? So bengi hérité ndeni après émission, enveloppe mwa 1000, mwa 2000 ezali. Bamission bando, bamission nde bando bengo mpo osala émission. Mais ce que oyo osala émission na bamoyen propre na yo, siko comment okobanda opesa so musicien? Toza na besoin na basponsor, na surtout ministère ya culture akotisa bamotion e akotisa bademande na nini ya bamusicien e na baconseil na bango ya gouvernement, basala ke baémission na bino, baministère ya communication mpe so télécommunication, baémission na bino ezala sponsoring, ezala obligatoire. Baétranger baza ebele, bana basociété awa, soki baoblige bango ke bino faut bosoutenir telle chaîne, bino bosoutenir baémission, boémission caractère, boémission, basoutenir bino. Voilà. Mais sikoyo baza na bango wana, baza na besoin te, bazosala rien que pour ministère neti ya culture esala rien pour que basponsor wana basponsoriser baartiste. Basponsor mpe banda kosponsoriser baartiste mingi, batika baartiste. Mais ministère ya culture, ntango omoni batiki baartiste oyo, mpo omoni yango mpe normal ke batika baartiste, olobi mpe eloko to ya imposer mpe rien, non, on a Question curiosité, lokola olobi likambo ya ministère ya culture, mpo na yo profil ya ministre oyo ya culture actuellement ozomona azala ndenge nini? Musicien? Non musicien. Te, mais na culture ya Congo, bato batekaka culture ya Congo koleka bato tout ya bamusicien. Moi, je vois bien un Jean Goubal ministre ya culture. Bravo. Te, te, nasuki te. Je vois bien Lisusu. El Salvatore Binadama JB Mpiana ministre ya culture. Oyo mpena na Binadama na yo. Te, yokonga, yokonga, mpo oyebi Binadama soki avandi azotala ministre ya culture ya Braza, ministre ya culture ya Braza, ya Gabon to ya Côte d'Ivoire, bazobanga charisme wana, lunette à vie claire encore. Mikolo atiki na abeti mpena ya mamoto. Mpo wana alobeta so ya mamoto ya ba oyo ya musique te, Ya ba scène te. Classique siko. Abeti mpena church to westo na batriple semaine ndenge abetaka wana. Yo mo ministre ya ngambo, ozobanga, ozobanga mpo mwana ndenge papa chéri leader ya mofumu, moto lokola par exemple wa vi na biso Quadra le Rambo. Koffi Olomide. Koffi Olomide ministre ya culture, ozotala eloko esala soki ake kolela mama culture ya Congo to mosusu kosala bademande na bapays étranger banini, omona ke baoyambe ayebene baprésident africain bele. Bamasanga ya plus. Nakobosana mpe te vie na biso moko ya bongo, Félix Wazekwa. Très bien. N'a-t-il pas le profil? Très intelligent. Très akozwa mpena le petit bonbon de la sagesse à mettre yango en pratique. Tolingi bato ya bongo oyo baza mayele, baza mpenza mayele, mayele makasi. Mais mpona kosukisa, forestière soki avandi wana, Igwe le roi de la forêt ministre ya culture, mabe. Oh. Mais yo yebi te, ayebi kogérer bato. Mpo de la forêt, capacité oyo bapesa ye koleka bacapacité to eza kogérer. C'est un bon gestionnaire kogérer makambo, d'entreprise. Gérer mbongo. Gestion. Soki asimbi mbongo, soki asimbi mbongo, perte eza te, bénéfice na bénéfice. Soki perte, loba ye moko azwi mbongo yango, aboyi na ye kolakisa bino. Mais soki asimbi mbongo, ye perte ezaka te. Et en plus ayebi kogérer les égos de tout un chacun. Tala maison mère ya départ: Ferre, Chair de Poule, Babi Ndombe, JBT. Lacoste. Moto mosusu abosani kotouche ya Jaki, azalaki ya na biso. Soki botouche déjà, oyebi combien de fois kotouche mpe bamusicien mosusu, bababi Ndombe wana bayaki bato to biso to tozalaki na biso bastar na maison mère. Mais tozali mpe na kati ya maison mère, oyebi te, nga nalinga héritier azalaka pire nani, héritier azalaka pire intel. Botouche Pire Bill Clinton. Voilà. Pire Céléo, pire Lacoste. Ocomprendre, botouche bato wana to boesala bino bien mpona mambo wana. Bolinga bozongisa image ya maison mère ya kala wana, mais eza plus na intérêt bamusicien te. Neti nga boye, j'ai pas besoin de ça. Eza na intérêt ya le roi de la forêt. Très bien. Eza na intérêt le roi de la forêt asala yango, ekosala bien.